Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Ici est l'homme c'est signature, les vieux pères. Comme Nalobaka toujours, Soko Koti na chaîne Mbalali Bosso. S'il te plaît, likez vidéo, partagez vidéo. Et comme ça, la biso bien. Tout passer un bon moment. Ndeka masolo ekenaka. Ah, na ici on a autre côté la match ya ba Congolais au Facha organisé. Ngamo na mituni mais c'est Fachi. Fachi vraiment mo kazala na souci ya mboka na biso vraiment bige mboko yo guerre ya lui mboko yo kimi. Babi match de la paix. Est-ce que kimi ekoti na mboka? Et là on a raisonné si on a raisonné na yo. Na na zo raisonné dans nene on a biso bokecho. Bokecho ya mboyo azo ya mama ya kosilika. Azo silika. Ve bokecho kosilika na ote. Chana se soko siliki mingi taliyo kosilika mingi te chana se bokecho. Bokecho ezaka da azo fâché de mais mo baza na raison kosilika sans quoi bokecho baza na raison kosilika pour makambo su epesaka kanda quoi. Alors que ko libérer mboka ko bima ko bunda ko utiliser violence ya ngona de libération zoyoka bokecho le bilogo yoboyo kelese boza normalité pa prière na bino ko libérer mboka te alors que ko libérer mboka ko bima ko bunda ko utiliser violence ya ngona de libération oyebi yango ilo na lobi moso landi makamba Fachi omona me Fachi azo jouer na nini Fachi moko beaucoup benge pene teza mitomane oloba me président na biso azaka mito bien comment ezenge de bo façon Fachi abalukaka Fachi okoloba lika moko lelo lobi baluki donc abosanaka na yebi ka bosanaka mais obi makambo ezoleka na mboka il faut bato bazala sérieux. Mboka na biso eza livré déjà pour Fachi déjà ça yebi sabino religion sambelaka mutu moko mutu abosani ba Fachi sambelaka zate metala ba vanti azo sala tala natela mino video moko boyo ka Fachi religion ya Fachi natela mino et pas Fachi sambelaka Naibi gêne ni Fachi asa ajouarate. Tala. Boyogaye. Informationnerie. Sauf le fait, place au bozo, l'opprobre, tout ça, biso tolobaka, j'aurais la tête coupée. Mais yango, yo penzambi, là, on a biso. Donc, Fachi, ya bombate, yoga. Fachi a bombate. Fachi a bombate religion na ye. Pero bilo on a biso to sakana ba pacte na biso to signaka ya franc-maçonnerie. Sauf le fait place au bozo l'opprobre tout ça biso to lobaka j'aurais la tête coupée. Mais yango yo penzambi lo on a biso. On comprend donc ezaki na interview moko na kana ba Kinshasa kuna batu na ye na baba na retourner makambo ya nini lobike ya za mota franc-maçonnerie. Mais sikoyo so tala batu ya Fachi ndenge nini batakaka batu mususu bata IDPS bazo take batu bazo yebisa na batu kena batu mususu bazo ya na ba occulte mais bazo bosana ke Fachi aza moto occulte vous comprenez bon batu wana pe moyo lobela bango mo mingi ezate po bakomi ebele na kine baza ebele donc soko lobi otake bango batu wana bataka bango te tika bango en plus c'est religion mutu na mutu eza mutuna ndenge na ba mususu baza na formation ba mususu ba na catholique ba mususu ba na nini comprendre mais eloko eza mabe ko sala semblant bo sala semblant neti bozate neti boyebite ou bozolinga bo pesa baninga mususu faute menjoka yo mo zadeda comment mongo nenga kene na catholique Fachi nenga kene na catholique wana ake ozo senga prière pa bata catholique et c'est na mitali bona bien c'est ça ko cholate azo chola nzambe te bien comment na comprendre ki démarche ya Fachi te bon eza Fachi béton oui Fachi béton ça na ba numéro lelo azaki na match le match eleki bien gars comme garder des bits donc Nathalie nazo sekaka bon biso ozaka na musique donc na ngina bete la bino masolo musique poto et ça la bien
oyebe eloko moko ezoleka na miziki eza soni mpe mawa kwa baraisonnement na biso yango mona bacongolais epai nyonso tozokende raisonnement ezozala na se meme bapeti meme bato na biso bacongolais bakomi koya otala congolais azobunda na balabala na États-Unis na mona te nayoki na somo otali boye bato bayebi mibeko te mais bakokemba so bakangi bango comprendre ndenge makambo ezoleka sikoyo mpa bagaulois donc victimisation eleki demande victimisation pas bagaulois eleki likambo nyonso bakomi kosala sikoyo eza kaka ya bakolela na kolela problème oyo baza nango awa lobi tokoyoka etikali moke toyoka kaka balobake gigola liwa ya gigola kutufali mutu aza na nsima eloko nga nazozela pa bagaulois yango wana eloko nazozela pa bagaulois yango wana po likambo tu bazosala likambo tu eza kaka faute ya fali kutu balingaki baboma fere tina Angola balandi fere na Angola balingaki baboma ye na Angola nani alingaka baboma na Angola nani baotinda vie ya fere bakende na fere baboma ye na Angola tala niveau tala raisonnement siko wana nani alingaka babomisa ye bamisusu toyoka nano nani toyoka ndeko na biso oyo tala toyoka na Tantino tala wana fallait que oyebi nene okoki kosola la babekiri wana po batia na se batia mpesa bango bambongo banini batia na se parlo te dule lokola apesi bango mbongo atravaille na mosika atie apesi bango mbongo wana euti na boko basule bato afali c'est triste makambo oyo tokende wapi nyonso mutu nini aza nsima makambo toujours fali pourquoi parce que fali azala par le tidulu événement liboso eleka wana ezala kaka par le tidulu to lisusu par le tidulu pourquoi nene aso oza na vraie version oyoki donc bato mpona bango c'est fali mutu asali bamakambo wana tu manigansi wana tu donc yoka siko trésor congolo yoka trésor congolo yoka trésor le plus grand artiste de notre pays, le meilleur chanteur de toutes les générations confondues. Ferregola, comme l'a dit dernièrement Maître Gims, c'est déjà une légende vivante de la musique congolaise sur l'échiquier continental et international. Il est toujours combattu mais jamais abattu. Sachez très bien que c'est pour ce week-end que Ferregola va jouer son concert qui a été dernièrement annulé pour nous préserver la vie publique au Fakibaya na concert parce que tout le monde a dit que petit na biso ba kuluna au bakima opération likofi na Kinshasa ba futa magi ba 10 000 kwanza bo mona gi ba image bo mona gi ba ndambo bakangaki bazali na intention ya ça désordre na concert ya Ferregola et pas ricochet adversaire ya Ferregola ba détracteur na yo ko viser élimination physique ya Ferregola. Alors oyoki ba adversaire ya Ferregola ba ko viser et go viser donc élimination physique ya Ferregola talent niveau donc Gaulois donc bateau même si on dit lokuta ya baja boye vraiment comprends yango na lobi etikali mukie to lobaka ke gigola wana kufaki fali pedi azana sima etikali mukie kala mingi te ba loba ngobongo kala mingi te mais oyebi nini ndenge to ba teveza radio te sikoyo bake kosala fomona eloko ba osala donc makambutu basali eza mankiona na makiona donc faut ezala pe bango moko pe muka mutu bakozala na sima makambo wana po eloko balakisaki na media ke bakangi eloko balakisaki na media bakangi soki yango bolande eloko ya bolande eloko la main et la rage dans le cœur que ces bandits, ces hors-la-loi, ont sémé des troubles au lieu prévu pour le concert de Ferregola à Luanda. Ces hors-la-loi n'avaient qu'un seul but, boycotter les concerts et sémer des troubles
empêchant à de nombreux Gaulois en liesse de savourer la bonne rumba congolaise que Ferregola est venu représenter en Angola à Luanda. La tension monte et les rivalités deviennent de plus en plus violentes, dans la mesure où les mots ne suffisent plus à exprimer leur haine. Voilà que les balles textuelles ont été remplacées par des machettes. Olandi, merci go na kata vidéo na bomoni ba policier n'Angola balati teni ya ba policier ba congolais ba policier ba kangi ba kuluna balati ba teni ya ba policier ya ba congolais tala niveau makiona comment do bangolais ba policier na biso bangolais ba policier na biso ba congolais ba policier na biso ba congolais moni tala policier ya congolais na drapeau RDC Gutu. Policier na biso congolais. Donc, yewana. Vous comprenez? Donc, en tout cas, ata basala ga makiona. Faut bosala ga makiona bien. So bozo kosa bato. Faut même so lingo kosa, so lingo sala vidéo. Ko la ga ko sala vidéo, tala non vidéo ba point ni bato ba ko timbela yo. C'est comme ça. Donc, vidéo bato bazolo ba kangi ba kuluna kuna za vidéo ya lokuta. Eza vidéo ya solo, eza vidéo ya ba congolais ba kangi ba congolais ba kuluna ba congolais kala ba bimisi bango neti ba kongo ba kuluna ya Luanda. Goma eloko wana soki ezaki ba policier nini bonga omona ona media nini na media bangolais bangai ba chango te ezate, c'est-à-dire makiona vraiment donc Pro Max makiona Pro Max. Donc c'est beaucoup moni na lobi etikali mokie balobaka yake gigola akufaki fali bazana sima pour eza normalité. Eza normal ata mokete. Bon, anyway, on a les vieux pères, binomo boye bineni to développer. Donc, mawana mort quoi. Batu bazolela. Comprendre batu bazolela. Ngape komo sala nga pasi. Neni faire azo faire vraiment kondi hein. Mwana maya kondi Nathalie tala faire. Samedi les 7 na Citadela. Tala faire. Boya Mubondo. Bana Luanda Ferregola za déjà. Samedi les 7 na Citadela egoyim. Elo na sepele. Elo na sepele samedi Ferregola kondi vraiment kondi a sali taille mais c'est quand même bien. Et puis si babilo musune baba quelque fois les malheurs bon et sali taille ya kondi vraiment. Donc le problème est lequel. Bon bah azar na ba problème sérieux, ba problème mbongo, ba problème ba ya ba concert ezo betete tout la zomona kazo perdre des places héritier par linga botola les places donc makambona tuzole ke na moto. Donc c'est pas facile, c'est pas nini quoi, c'est pas facile hein. C'est pas facile ya odile na biloko bongo. Et pression le sous pas ya ba communicateur na ye comprendre non eza moi passe. Mais ba congolais bon me ko chama beaucoup quoi. Pour troisième point nina lobani nina lobalika mamboka batuo bazana mboka ba congolais bona mboka bokengela bana bino bien boyebi masolo oyo tolobai masolo ya Paf Dadi azwaka bana boyebi ebima déjà batu balobango bino bozana biso to na Congo bozotika tika bana surtout mwana ana zana 6 na o benga comment bébé papa wana. Ah, bébé papa. Bon, il faut beaucoup que la moine bien. Beaucoup que la moine bien avant que moi bébé avant l'âge. Beaucoup que la moine bien. Pour ce le président Nabino, président Nabiso Mogo Azolo Bamakambo. Président Nabiso Mogo Azolo Ba. On est où là? Oh, président Nabiso Mogo. Pacte na biso to signaka ya franc-maçonnerie. Sauf le fait place au bozolo ba l'opprobre tout ça biso to lobaka j'aurais la tête coupée. Mais yango yo penza biloko na biso. Soki président na bino moko zolo baka za mota franc-maçonnerie. Soki président zolo baza mota franc-maçonnerie donc Brazzaville et Kaditi na Congo na leli. Et puis les jours na tala biloko depuis kala. Mais nanga kolobela ngo te leona ina lobela ngo po bataille de pese bazana ba makambo moko atali video moko ya bataille batu na biso ya IDPS ndeni bazo sumbela batu mususu be na bia mato bon baba mon peuple pays faute de connaissances hein moya ko takepe batu ezate
les lopé ba formationnaire za ngo su ya kubata mate bezana ngo bato so lingo kene bato ba osa izana bango bate belé na Kinshasa na ba solola au mona fille moko boye azana rien so talier vraiment boye et biloko azoteka so talier vraiment na logique au mona même mona moso azongenga boye ndengene azana rien mazongenga boke bate belé na kini ba solola bato zotinda otokende ko sola so ko solo le taliwa otuna ngulu yona na yo mo makamuno ndengene no komona bon sinon botika la connecter nzambe mokonzi bocha nzambe liboso komba kongo zamawa kongo mawa kwa babiloko wana to yoko betango siko eloko ba pasteur ba nini to yoko betango lokwa video na banda ko luka ngo to betango ya long ezana ba pasteur ebele omona ke talaka fachi so azoke pas pasteur mu bazokanga bazolela na dans keba bosololi. Ok, bon à suivre. Ngana nazana te bona lobela makambo ya situ ya makambo wana ça fait oyebi kaka. À suivre. Donc courage na faire.